Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Solo nalobaki yango lobi, moto nyonso tu oyo abengami kimbangiste akoki kolanda bele makambo ya papa Simon Kimbangu bijaleli na ye Nakolobaka yango mpe mbala na mbala. Moto nyonso oyo akoti na lingumba ya Tata Simo Kimbangu ezali vocation, kobengama ya Nzambe. Soko ozali mobengami na Nzambe te, ou bien ozali na likambo mosusu oyo ebengi yo na kati na lingumba, nazali kosala makambo oyo nazali komonana na moto te. Bosana te, nkumbu ezali na yo kimbangiste. Manso na yo ozali kobongisa meme soko obumbani na kati na si na libanga, okoti na libanga ou bien oyingili na kati na liki ya susu, ozali komonana kaka sanga buba makiakete eloko ya moke araignée eloko ya moke kasi akoka na nzela mosusu te oyo abongisaki yango wana kaka kokendela biso banso bandimi meme mondimi te tozali basanga buba ekoki nde tolanda nzela moko pamba te tosalami na image ya Nzambe. Tozali bana na Nzambe, tozali bana ya Nzambe. Soko toyibi nde tozali bana Nzambe, tosala ndenge Nzambe alingi. Tosala ndenge biso tolingi te, tosala ndenge ye moko Nzambe alingi. Biso bandimi ekokaki ete oyo abengami mondimi, elembo monene ekoki kolakisa biso bijalili malamu nde tokamata bijalili ya Papa Simon Kimbangu. Mawa oyo ye asalaki ekokaki nde biso banso tosala yango, kasi esika wana nde ezali pasi. L'orgueil, lolendo, moto nyonso tu soko abandi kosala makamwisi, ale amitii na kiti oyo elobi ah, ngai mpe nakomi profete, pamba te nazali kosala makamwisi oyo Papa Simon Kimbangu asalaki, donc ngai mpe nakomi profete. Ale okoki kosala lingumba, likambo wana nde ezali na yo na ngai mpasi. L'orgueil, l'orgueil. Soko tozalaki ba orgueilleux te nde vraiment tozali na likambo moko Nzambe apesi biso ya kokamwa.